Tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Koya bana mama neti elota bana mama neti kala sonde totambola ne bato bayebi nga mpe nakomi ocomprendre. Tozali pa mode pana na ye, tozali pa nini sonakufa bwani aliyo okotela bwani, okotela bwani parti. Bonsoir mère Léa. Bonsoir. Bonne santé. C'est bien. Ok, kotala ndenge ba artiste comédien babeti match na mokolo ya lelo, esali yo ndeni? Bon, esali nga bien mpo komona na boye eza vraiment rare. Donc tozalaka na moto aza na makambo na ye, na moto aza na nzela na ye, mais kosangisa baartiste boye esali biso plaisir. Tomona ebele, tomonanaka mpenza te, mais toyei komonana, donc esali nga plaisir ya trop. Plaisir ya trop, mais tomoni constat mpe tosali bagagné baartiste comédien, bagagné bajournaliste. Impression no ekozala nini? Oyebana ye kaka, togagné na biso bango, oyebana ye nango kaka. Tala kaka baartiste comédien, eyebana ye kaka, togagné bango, donc likambo basamba kuta eza te. Merci. Un mot pour tous tes fans oyo baolanda o. Bafan na nga, nalela bango fort, napesi bango bagros bisous. Bafan na nga partout boza na Londres, Belgique, France, États-Unis, Canada, Suisse, Belgique, partout bino nyonso bozali, donc napesi bino bambote ebele mpe bagros bisous. Tozokoba kaka na mosala yango oyo, mosala na biso topona, donc choix eza te quoi. Merci bien. Toujours sur Elenga Congo, nous avons toujours le réel plaisir de vous souhaiter toujours de bons week-ends avec Tracy Mbelenga Pro. Bonsoir Tracy Mbelenga. Ouais, bonsoir. Bonne santé. Ouais, santé kitoko. Ok, match eleki ndeni? Ouais, match eleki nango bien malgré topoli, mais eya makambo eyaka. Oyo eza deuxième œuvre na biso tosali, malgré topoli, prochainement tobongisa kaka. Tobongisa, eza équipe moko ya sika, toluka nanu to eza lokola neti nzete. Donc nzete ezobota misisa, donc tozo déjà kotraite yango, ekolaka déjà normal. Mais bato bazocomprendre biso quand même, tolite bacomédien déjà babetaka déjà, donc bavandisa déjà équipe, mais biso na tovandisi te, toluka susu tovandisa déjà équipe quoi, mais toyebi ke ekosimba nango quoi. Organisation na bino ezalaka mpona bamatch football to mpona ndenge nini? Te, organisation eza makambo ebele ti, eza makambo mosusu tokoloba te awa. Donc makambo eza ebele, tozo-organise mpe bamarche, donc makambo eza ebele, makambo eza ebele. Boyeba yango nsima, tokokende yango malembe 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 malembe. Lokola bacomédien balukaki tobeta na bango match yango, tobeti na bango match, mais prochainement bokomona su baévénement mosusu. Merci bien Tracy Mbelenga Pro. Un mot pour tous tes fans oyo baolanda partout dans le monde. Ouais, bafan nyonso bazotala biso, bozomona baimage, match tobeti, donc topoli, malgré topoli, mais tobeti kaka, donc ekosimba nango, prochainement tokobongisa kaka. Mais na ngai nabetaka sete mpona bato bazoconsidere association oyo te. Donc association oyo eza grand association oyo esangisi bato nyonso baza awa, ozo comprendre. Donc il faut tozwa yango en considération. Baoyo bazoconsidere yango te, mawa trop, bozotikala. Ok, merci. Bonsoir. Ouais, bonsoir. Bonne santé. Santé kitoko, to fêter la victoire, la victoire ça fête. Ouais, ba comédien na bato ya presse, to lakisa bango ke na première mi-temps, to tie bango biba wangani. To tie bango biba wangani, yango wana score yango ya 2-1. Balobi ba comédien na bato ya presse, victoire eza ya biso. Vraiment balela te. Me bakaka biso ba comédien tobetaka mpe bale danger. Yango moni lelo nayebi ke Elengi ya Congo, Tracy Mbelenga Pro, le fufunia yeyo, le fufunia mpe azalaki parmi, mais nabeti te mpo na le fufu trop journée mobimba ya pamba. Soso na bino abeta na ye obeta na olala. Yango wana toyesika bino ke toganye bango, Héritier Minimbu toganye. Na ben na piano suite na suka. Hein, Ben Dol Festival, Niclette Moke Moke na Allemagne toganye vraiment. Ba comédien biso to fêter victoire. Toke soit troisième mi-temps, deuxième mi-temps, troisième mi-temps. Ouh, ciao. Merci. Bonsoir. Bonne santé. Ouais, tranquille, ça va. Ok, ben impression eza nini par rapport à match ya lelo? Nous avons vu 2 buts à 1. Ba artiste et comédien ba gagné, ba journaliste to pe ba chroniqueur ya internet. Et ça vous dit comment? En fait, toyei kaka koassiste match, hein, yango ya rencontre sportive ezalaki amical. Toyei kaka totala, tomona et puis ndenge bandeko bagani. En tout cas, félicitations na bango et puis toencourage bango et puis tosenga bato ya ba journal en ligne, bango mpe basala effort pour que bakoka kobongisa équipe. Prochainement match ekoya, baganie mpe kozala su malamu, parce que la fois passée tozalaki awa, tomonaki boganiaki bandeko ya CNL, eza likelemba ti bango mpe baganiaki. Lelo mpe tour ya bandeko mosusu, mais que le fair play règne, sportivité, donc esali bien makasi. Merci. Ok, merci, je vous en prie. Bonsoir, Christian Choga. Ouais, bonsoir. Bonne santé. Ouais, santé bien, par la grâce de Dieu. Impressionné Zani par rapport à match, quand même, vous avez très bien joué. Hein. Merci quand même. C'est-à-dire, nana esengo ebele mpona surtout rencontre oyo nano esalama te, c'est-à-dire entre les journalistes et les comédiens, nano esalama te. Namoni vraiment parce que eza mingi bachaîne ya YouTube, c'est-à-dire baréseau, namoni mpena chaîne ya réseaux sociaux ebele, namoni ata ba 50 caméras, c'est-à-dire c'est la première fois, c'est-à-dire esali ngai plaisir. Eza occasion ya komona masa na ngai Hans par rapport ndenge ayaki, nde boorganisaki eloko mpo na ye mpe esali vraiment bien. Mais sauf que tocorrige bino, mpo nalobaki déjà ke nakobeta na esprit ya putu makolo ya Die Merci Mbokani, makolo ya Die Merci Mbokani. Nabaki nakobeta na esprit ya kasusula, nakobeta na esprit ya bakebano, mpo tenti oyo na esprit kebano yango omoni suka naofeleka na se déchaîner, na nyata moko mpo epesaka loyalo mpo na prometaki. Ouais, confirmer que c'est l'un des joueurs artistes et comédiens qui a marqué quand même un but na kati ya équipe oyo. Oui, si. Toza toujours na bandala awa, nafandi na staff ya mutu na ngai Irène Kasololo, Irène Kasololo, Irène Kasololo, c'est-à-dire aka na 8 décembre à terrasse obwaka miso momoi Irène Kasololo na terrain Allemagne plutôt, na terrain Allemagne, c'est-à-dire place siège ozaki no toyaka anytime, toyaka ovanda na biso na ndenge ya camouflage. Bana poto tout balinga lemsi mwa camouflage a na terrain Allemagne, bakomona Irène Kasololo. Napesi mbote na Bobet Sam depuis London. Napesi mbote na ve nanga Dudu Makangila, nono Makangila le temps présent. Napesi mbote na masa nanga Igor 2 minutes, la duchesse Mike la duchesse. Napesi mbote na tout le monde, bafai nanga nyonso, nabosani te Bebe Bibiche Mobunga na Belgique, wana masa nanga mpe su ya kati pena, hein? Napesi bino ntumbo te, bambote na bino ebele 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 ebele, je vous l'aime. Sans oublier ya Matika Songo, hein? Mwasi ya Matika Songo, Stella Kas, apesi yo mpena mbote ebele depuis London. Moi kalami te, bebe na biso Kasongo azobotama, Stella Kasongo, napesi yo mbote, merci. Merci. Okay. Glody Nsuka. Bonsoir. Ouais, tomoni yo na kati ya association oyo ajumelco.com, nous avons vu yoza parmi ba cadre na kati ya Ajumelco et lelo ba battre bino par des artistes et comédiens, ba impression no ezani. Ouais, mes impressions d'abord, ce sont des sentiments que j'ai à travers tout le monde. Na ba internet tout, ba pesa ki biso chance et que loko ya Ajumelco et telema peso continuer toujours ça ba œuvre. Merci na batu tout oyo ba soutenaka biso. Oyo eza deuxième événement na biso, match oyo to organisaki ba journalistes tout médias en ligne na ba comédiens, il est tellement bien. C'est un jeu, batu bako pola, bako mener biso, biso nyonso tokoki kozala na score moko te. Ba mosusu fo balekela, mosusu fo bazala na se, donc eleki bien dans l'ambiance, ça va, makambo nyonso eleki bien. Donc Ajimelco ezo koexister toujours, baœuvre oza ebele, bato bazo kohésite mpona korejoindre biso, baya, parce que makambo eza ebele na kati ya Ajimelco, basurprise eza ebele, mambo eza ebele, ezaka debi ndenge na tolobaka no deuxième événement na biso, mambo ebele eza ya bien. Merci na vie na ngai Alain Carré Ijoko Makasi, nayebi ke Fonak mpe ekota masolo oyo. Merci ku ya Gobelisha Rit Kilolo Motema Moria Kibela, bango bapartenaire officiel ya Elengi ya Congo. Site oyo epambolama, site oyo esalaka bato bazala mal à l'aise. Soki Elengi ya Congo eye, bato nyonso bakomi mal à l'aise, mais dans l'ensemble ça va. Ajimelco toujours liboso, kitoko makasi. Merci. Okay, bonjour président. Bonjour Elengi ya Congo, umela. Bon, premièrement, nano nasepeli nano na idea kokutisa baartiste comédien na bajournaliste, eza facile te. Donc vraiment eza très bien. Donc bocomprendre kaka biso toza na place ya lolenge tokimaki mambe mwa mbwima ndenge ezalaka na système. En tout cas, baimpression na ngai, nasepeli vraiment, mais toyebisa bino bopola bajournaliste, tobeti bino de le na ye nabaki ke mele ne pas gagner. Nga coach nganga na ye bi euti pa beba adrisha motomètre beba zibeba via pesa nga debi d1 molaliti. Merci, Oumela. Bonjour. Bonjour. Ouais, tout le monde est na match, impression par rapport à la réussite. Premièrement, bah, félicitations pour la réussite na bino na kati match. Ouais, impression eza positif. Pierrot Mati. Positif, bon comprendre biso par rapport à ndeto en place en vraiment. Ba impression eza positif ya otala ndeko ameko réuni biso et puis toye tokutani, c'est vraiment initiative à féliciter puis encourager. Ah, vraiment très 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 content na initiative ya ndeko na biso. Bandeko bakomi otala biso, bao batala biso na site ba YouTube, ba internet, batalaka bamisa tosalaka. Vraiment merci beaucoup. Ouais, grand prêtre na leli. Bonne santé. Bienvenue Kamba. Ouais, tomoni yo awa na kati ya Ajmelco, bobeti match malgré tout, ba artiste et comédien ba gagné na bango ndeka bo gagné, ba félicitations premièrement, mais quand même le morceau a été dur avec les journalistes du web. Et kuna vraiment joueur azalaki te. Poso otali so otali Frank Stema Gaillard wana seke ya lokola Adolphe abeta bale. Donc azalaki trop Gaïta pe meza te. Présent yo akoki te, bango bakoki to beti bango 2-1. Donc eloko ada bombola babeta bale, eloko président Dominguez abeta bale. Ya tricage basalaki. Tobeti bango. Bakoti ba mercenaires. Mais eza nango grave te. Eza nango kaka bale quoi. Okay. C'est de la part, il y a Tracy Mbelenga Pro, la même magique. Bah, question est vraiment belé, président. Par rapport à l'initiative, au premier, bah, félicitations pour l'encouragement. Vous avez organisé premier match et puis deuxième match, premièrement. Bah, impression les années, malgré tout, vous avez échoué dans le match ya lelo. Quand même, olobi nini. Te, ko échoué te. Soki bo échoué, c'est bo échoué na organisation. Eza défaite, tozwi défaite na match na terrain. Mais organisation esimbi, mais yeba que ba impression eza toujours ya bien. Ya yo moko omoni, donc bandi bien esili bien. Prochainement pe activité mosusu ezali. Donc bato ba comprendre ka réalité quoi. Okay, nous pensons très bien que ça évolue très bien avec Ajimelco. Qu'est-ce que vous nous proposerez encore une fois de plus après ce match? C'est une surprise. C'est une surprise. Mais un mot pour tous tes fans qui te suivent partout sur elengiacongo.com. Elengia Congo eza ya biso, ba soutenir toujours à Jimelco. Sans Jimelco mobulu, ya onde ko valoriser ba journalistes internet. Voilà quoi. Président tellement na conseil ya pesa bino. Na osenga na Jimelco ba panzana te lokwa Maisha Park epanzanaka. Po tomonaka mokolo président abengisaka Maisha Park, moto na moto apesaka doléance na ye ke président ngai natekaka na ngai bavoiture, ngai natekaka na ngai pale na ngai esila te. Mokolo ministre akoyamba Jimelco, bapesa plan d'action na bango na ndenge Nzambe. Ngai na remercier d'abord pasteur, pardon, ngai napesi merci vraiment na pasteur Terminator oyo alela lisolo, et puis mama na biso Paola Schengen, Paola Schengen na kati ya ba London. Namoni Edwige Lomia, namoni kumu ya pape ya mère Eve, et puis namoni ve na ngai José de Londres Sida Bilele balobi oyo ministre rankine toujours. Nakobosana te Edwige Lomia Opodikelo Ferre Kombo et les autres. Merci. Nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodidi asika la mignonne, hey! La mignonne. Tracy Mbelenga Pro.